ingeta peuple congolais, ingeta bande konanga ba congolais, toya tokota, tosolola, makamba Congo. Ingeta peuple congolais, mikoleleki mwa mingi, lelo pena tumoni ke photo ya kosolola entre nous les Congolais. Bande konanga nazo saluer bino, na mabota na bino nyo c'est pas bozali, bozala malamu. C'est vrai, na kobana nanu liboso nanu koloba ke mbula oyo tolekisa oyo, ça dépend ya mutu na moto ndenga azulaki mbula yango. Mais ngai ndeko na bino na koyebisa bino ke mbula oyo tolekisa eza mbula ya mabe. Mbula tolekisa eza mbula mabe parce que ebele batiki biso na pandémie oyo bino boyebi ya coronavirus. Bato bakufi, bato batiki biso, na ba oba bomi bango nanko, sans que bazala vraiment peut-être malade vraiment. To bandaki na 15 jours ya corona, ya incubation. Lelo komi 7 jours ya incubation. Lelo tozo yoka bakumo bana biso ke corona eza nango mortel te. Mais en même temps bande kona biso ebele batiki biso. Première vague à corona et memaki bande kona biso ebele. Na kozanga koyeba na manque connaissance ke bato bazaki na posa ya ko liquider bato, ya ko exterminer bato. Oyo bakei batiki biso mais bande konanga ba congolais boye bakake. Biso to l'équipe bango ne loko moko te. Poto tika la vivant. Nzamba osa la grâce na ba oya lingi. Donc tozo ko compatir na ba famille nyonso o ba perreki bandeko pona maladie o ya corona. Na ebi ke biso na Afrique corona wana ezo ko atteindre biso te. Mais na lokoso ya bakonzi bazo kende ko même ko kotsa maladie wana kuna ko somba bibembe ko kosa ke o ya kufi na corona. To ebi pe ke bandeko na biso mususu ba kufi awa ba incubation ya batio ba tiaki bango ba misu bazaki bataba tension. Bamisusu bazaki bataba sucre, bamisusu bakoya ko supporter yango te zaki somo mingi, bamisusu pe babela na bango na lubongo te ba incuber batio na nzoto. Et ça là que ba émotion wana bamisusu bakufi à cause ya ba incubation wana batio na nzoto. Bandeko na biso batikaki biso bakei. Vraiment Nzambe azo bango na kimia mboka e. Mais bandeko boye ba ke biso totikali vivant parmi les vivants, tozali supérieur te koleka bango. Tozali pe danzete ko leka bango mais Nzambe asalika en sorte que grâce ezala. Bande ko ngai tant to solia ba fête awa, ngana sepela nga ba fête à Noël te. Ya ba jour peut-être na kansaka makamu nga mo ya libota nango ngana yebi. Ba fête ya bonne année, c'est comme tout le monde. Ezala ka na ndako parce que bana bazali madame azali. Bozo obligé ka moi ko lamba fo ezala moi ko lia fo ezala moi ko mela fo ezala. Mais en réalité ba fête ya bonne année pendanga ikota ngai te pona koyebisa bino vérité ke na kanisaka mama nanga kobanda Noël ti fête sila parce que akenda tika biso to mais bon c'est pas grave mais nga na fêtaka yango te mais bandeko ope bazalaka na occasion ya ko fêter baza obligé ba fêter bandeko pe mususu ope bazalaka ke bana basengi neti biso ba oyo tosalaka po bana bazali bandeko bazali to sepela. Mais bandeko pendant que biso tozo sepe la fête wana ya le 31 so to tourner misu na biso na Goma, to tourner misu na biso na Beni, to tourner misu na biso côté kuna pa ba fulero ba bembe. Donc bato ba kufi kuna na nenga ko sakana te na bitumba oyo côté la biso na Congo. Ba pa ya nyoso baza pemene na biso ba côté la biso. Ba bomi bandeko na biso ebele kuna na este ya mboka na biso. Vraiment, tant que biso na kisasa tozo sepela, tant que biso na kisasa tozo bina, tant que biso na kisasa tozo na babar, tant que biso na kisasa tozo commenter que président Sombi a vu un sikato hélicoptère à Sika na Canada, tant que biso na kisasa tozo sepela que no ba nommé formateur. Au fait, biso peuple congolais to yebite to sepela kana nini. Et là on y to lingi. Tant que biso tozo sepela na kisasa bande ko na biso na est bazo kufa.
bato balali na bazamba, bato balali esika bibembezali, bato basoko lela bapasi na motema. Biso tozokanga bonne année, tozokanga Noël. C'est vrai bande ko na ngai eza pasi pe lisusu na bandeli ya année auto bandi ya 2021. Parce que to banyango mabe po to banyango na ba matanga to banyango na bibembe. Po bande ko na so ba to tika biso na est. Do to kokolo bateke mbulo e bandi biso bien. Donc e bandi mabe o le kaki e bande lango tisuka nango to moni ba théâtre na ba aventure na ba aventure pe sukeli biso mabe. Malgré tout, bato musu baso ganga, et le professeur Yomine balobaka ke ba miluvo, basa ko ganga béton, mais quand on a béton on a bato bale ba fete malonga te, bale ba fete dikola ba mai, dikola ba mvula, bale ba fete dikola ba guerre, bale ba fete dikola ba mort, bale ba fete ya ba accident ya marque ezangatina, bale ba fete na ba désordre na ba mpai ya ba kuluna. Donc fête liami nango bien te, mais le peuple n'a biso lokwa za borné. Lokwa ba côte sa biso makambu na mutu. O ezanga tsina ya biso to landaka. Bo eza vrai bande ko bazo belela to telema résistance, to telema ya ngwana moni bande ko ba bafua ka batindika ka pembeni. Donc mboule l'équipe B ya 2020. Parce qu'il y a rien qui va, bo sepeli fati béton, bo za na bino bien te. Bo sepeli fati béton, classe malonga te. Bo sepeli fati beto be fracture nyonso ya mboka eza kobeba nzela moko te za normal ba egu ba terrasse ba canalisation ezate wenze bozolia biloko bozo soma na ba wenze na bino na ba poto ba wenze ba marché za non construit. Donc boza le logo moko te oyo bokolo ba ke fati beto to bozwa ki président sika bato bazo kufa na beni président alobakate baba ya kala. Ba minembwe to gangi koma minembwe apona lobaka yango na émission mususu ke peuple congolais ganga la première fois deuxième fois après silence radio makama minembwe to za bisiko po mutu moka zolo bila makama minembwe azali suti minembwe oyo zolo kana minembwe to somona ba ambassadeur américain to somona ba mindele ya oni bazokela ko bina na minembwe na ba rwandais ba danse wane pa na biso ezate langue wana bazolo be pa na biso ezalite to somona mais bande ko na ngai makama minembo silence radio. Donc le autre comme un système so bo bandola ndela likambu moko ba bimisili bino dossier mususu so bo bandola bila likambu moko boye quelconque ba bimisili bino dossier mususu. Do peuple congolais comme le roi même le roi ntaba do aliaka pa matite so ezali yazo liazo kende oyo to tikala ko bota na sima oyo to tikala ko kata na sima yaza kuna te. Donc ntaba zo la ndaka isika matite ya kolie ezali to koma ba komisa biso ndenge wana. S'il y a un problème, Église catholique est poids contre le peuple congolais. S'il y a un problème, les politiciens sont poids contre le peuple congolais. S'il y a un problème, les majors, il y a des ninga, il y a des ndeko, il y a des nani, ils sont poids. Les fana kwiti, ils sont poids. Donc, comment on peut inventer masolo parce que tout ça est sentimentaliste. Le peuple congolais est sentimentaliste. Le peuple congolais a un eloko ya lingité. Donc, le peuple congolais a la nagaga. Makamususu aveuglement comme ça miso ekangama peuple congolais zolanda bande konanga ngana za frère na bino eko de la résistance na ye vraiment poto solo na za moko ya ba peuple congolais na eko de la résistance na eto mekolobela makambulelo ya mboka na biso Congo yango bomoni na bandi na ne passé pe na mbulo tokoti année passée to yaki mabe to sisi yango pe na mabe. Ope to bani on a mabé parce que bande konangai botanga ba signe de temps. Il faut tout ça l'effort pour la libération à Congo pour l'instant. Ne to bani moula oh il faut tout ça l'effort. To dribbler, to brûler ba calendrier parce que so quitté buzoba. Parce que Félix to c'est là et l'on moi malongé pas Félix té. Tant bozo yo kako a nommé formateur Baat Mukwebo bande konangai. Peuple congolais attend la biographie te ya moto pa ya outi. Baatu bukwebo azaki nani. Et a comment bisika na ndenge nini? Na quelle occasion? Nana chae wana. Baatu mukwebo ali moto akabiliste 100%. Baba nande o bazaka na mbongo avant
azana mbongo koleka Kabila le père azana mbongo koleka Kabila ou azana mbongo koleka même Tshisekedi et Wamulumba azana mbongo koleka batebele déjà avant donc bakute na mbongo baati Mukwebo na ça sûr et certain que à servir pe bango par rapport ya mbongo na ye peuple congolais baati Mukwebo out na FCC lelo tozo zela informateur ba nomele biso bazo yela biso ndenge tozo kendila na masolo déjà comme baati Mukwebo. Donc tout le monde a fait premier ministre le deux guignols wana Katumbi na Bemba bangoné mutu ba wa bimisa moko na bango premier ministre ndenge masolo zo kendila po biso to kaka koloba po epai ba journaliste ba lobby epai ba chroniqueur ba lobby biso petanga ba peuple congolais to koloba ka a on école de la résistance otali sape ba e oyo baza ya biso zinga o balandi ba information musute na ko sangisa ba information o comprendre qu'est-ce qui se passe dans mboka na biso Congo. Donc Bahati Mukwebo azane kabiliste. Donc Félix a changé combo FCC chez Koufi mais Union Sacrée ezaka ba même personne. So bo moni belonga ba Moïse Katumbi zongi. Ya ba bembe zongi. Bahati Mukwebo azawana bande konanga ba Congolais bozo zela nani obo pour comprendre. Cela veut dire que tozaka toujours un système ya FCC cash. Yangana ba chango na Union Sacrée. Alors bande kona biso ba miloufor et lobi prof yombi tangu nyonso bazaka ka wana po ba kolobaka fati béton fanti eloko boye fata sali boye fata za danger. Ba avion République ezawana fati récupérer ngote mais fati ko commander avion na Canada. Ba la kisi lisusu na moi hélicoptère. Donc asomba biloko wana doka bimisa lisu mbongo. Mais peuple congolais a crevé. Classe Malonga ezate. Nzela Malonga ezate. Kolia ya Malonga ezate. Opito ya Malonga ezate. Mais boyoki bino moko ke kuna na Dubai Denis Nyankero akeko sundula kuna 300 et quelques millions akeko bombisa kuna. Bande kuna ngai. Peuple africain, peuple congolais a ozwaka maelete. Parce que à chaque fois be fait ba makambo zo monana. Mais peuple congolais a toujours flou. Peuple africain a toujours flou. Ba président na biso so nga kufa mbangu no pito ya poto. Mais ba 300 millions na ba ko s'organiser ba somba ba biloko elobi ndeko Kerwin Maizo. Ba somba ba scanner. Ba bongisa bo pito. Ba tia ba condition ya bien. Soko beno za hôpital e pa na yo. Ore que soko beno ke hôpital na mundele po mundela ko bomo facilement. Ako tielo maladie facilement ne ba boma go salvage. Ako sala likambo ya lingi na côté santé na yo, so bozo yo kana na été. Mais ba président na biso, mayele wana ezala kati. 300 millions ke libanda. Tolandi likambo ya kamere awa boye dirika pa cabinet na ye 400 millions. Ba kena nga jamais la tikala na boloko, kamera bimi soi-disant santé dérangée ye, soi-disant, kamera za libanda portée disparu et pas ali e balité. Mais biso so mona ba bili to ebi ke aza déjà na kati Europe awa. Et bandaka ka Afrique du Sud mais to ebi ke kamere azali jana kata ba Europe awa peuple congolais bazuba ka biso ka boye soko bandolo ba miloufor bato baza sans conscience baye ba bandolo les canaux réseaux sociaux bazo finga yo bazo loba na yo ora yo ka makambo yo zo loba à comprendre que l'heure est grave à comprendre que danger yé à comprendre que ça intérêt ya bato tout à comprendre que pas si ya Congo eza pona biso nyonso. Mais au moins, le peuple congolais, kaka o ba comprendre que le côté, ba sentimentaliste aleki a ofinga yo. Ora yo ko yo soloba. Kamera ba longole diri capitaine no kaswa salaire na e. Kamera na minute o azana libanda. Mais au moins ba tomsu ba kota makala tina lelo misuba kufi kuna. Misuba vie baby ba santé baby bango. Bazaka na makala. Et là, on a dit que ce peuple congolais, tout ça, koufaga na ki fanatisme. On aurait comprendre manigance ni zawana, li kamoni eso le kawana. Lelo o bomoni li suba ko bisilabino Edi Kapen. Abimeli ndengenin. Yem tazali chef de cas ya Laurent Désiré Kabila Mouzé. Et abimi ndengenin. Ngana yebi ke so bakatele mutu peine de mort. Pana biso lokwa babo magate, donc rovana na prison ya libela na libération aussi la kuna. Siko ye Edi Kapen abimi, basambisi ete, batuni ete alors qu'un chef de l'État a koufa na makambu wana ya kote la boloko.
nana zala commanditaire bato bakufi ebele baboma na makambo ya président wana Musée Laurent Désiré Kabila amvoûté bato bakufa ebele basoda bakoya ebele na liwa na ye mais okomona ke basambisa procès wana malonga te balongolaka bato bagalo baboma oyo bakamata batia na boloko bamuyambo bazopourrir kuna banani tout ça bato ebele bakoti na baboloko wana lelo sikoyo edika mpe na bimika boye brusquement réseau eza nini procès eza wapi akotelaka boloko na réseau nini bongo ye moko mpe edika pene soki abimi babimisi ye na par grâce nde bazoloba grâce présidentielle mais na ndenge nini akorevandike te 20 ans ya utobeta na boloko nani akotisaka ye boloko akotaka boloko mpona liwa ya Musée Laurent Désiré Kabila est ce que ye ayebi yango bi ayebi yango te azalaka na circuit ou pas bato bakufa bato mosusu babeta barachidi babeta bango masasi kaka bisika na lupango oyo Laurent Désiré Kabila kufa bo éclaircir biso peuple ata ko toza bangoto bobo ata tokoma bazoba na bino bosala bekiri na bino ya bana ya na bato ya na ba famille ya biso toza ba famille eloko te toza pe bana ya ba ya te bo éclaircir biso nani aboma Musée Laurent Désiré Kabila edika pe na kota na boloko soi-disant ye tueur ou bien ya zala complice botuna ya yebisa biso avant bino bo libérer ye azonga parmi nous mais faut ba quand même vérité to boyite libération na ye to ça peut contre yango te mais to ba quand même vérité arrestation na ye donc bande konanga peuple congolais makambo belé oyo so le kana Congo et ça passe même so bozo mona biso te to zo ko leka ko sa ba vidéo tango nyonso mais to zo landa par-ci par-là bato bazoloba bandeko Kerwin bazoleka bafabe kuswanika bazoleka bayalengi bazoleka ba professeur Yombi bazoleka bato badombo pe bazoleka bato basebelo bazoleka bazoloba makambo ya Congo wana et c'est mon ezali ke lelo na position to komi nango babilo musu to lobaka kala musu ezo zonga ezo koma siko ke bato zo comprendre ka mutu ana peut-être amonaka musika et c'est moi ezali ke lelo bato ba telemeli Congo pona kolobela Congo lelo to komo koma presque liloba moko biso nyonso ezala ba pro ezala ba amateur to komo koma liloba moko et c'est moi ezali ke ba homme politique mususu o bazali banda o bazaka na ba discute gauche à droite ba komo ko luka ke leader azala moko parce que bande konanga sans que to kozana mutu moko o telemela biso po aloba même biso na diaspora a toza pamba totala ba costume te to za nango aw totala ba sapato te ba mituka to za na diaspora totala ko lia to mundela tshela biso awa na diaspora mais totala ka to za banani to uti wapi source na biso eza wapi il faut ko sala nini biso to za na diaspora parce que soki lelo bomoni ba to ba Martin Fayulu bazoleka bazo kumisa ke merci na diaspora bande konanga biso ba diaspora to se trompaka te biso ba to zo sala ke Congo ne tele malelo ndenge tele makawana bo ba milieu ya Congo ekendaka libanda ba milieu ya Congo ezana ba poche ya bato ba milieu ya Congo ba négocier ngo na ba toilette na Congo biso nde ba diaspora ezalo za osala de chafaudage menuisier électricien oh sala ka bato ba bloko bato ba longola ba poubelle oh sala ka bisala nyonso ezana poto awa biso bato zo sala ke Congo wana etelemaka sa Congo wana biso sa biso ba diaspora Congo wana e otelemati et bazana wana me conscience donc cela veut dire que quelque part ceux qui bazo senga biso merci biso ba diaspora donc tous appellent un mot à dire tous a quelque chose à faire na mboka na poto bouleverser ba donner na bango to koki ko changer makambo kuna na Congo wana biso ba diaspora yango moni bande ko na bisi bino ke total kibozio toza nango a te poto za rapena kibozuité congolais moko te waza millionnaire na diaspora congolais moko te waza millionnaire na diaspora so kaza millionnaire na diaspora peut-être bande ko ba yibaka na Congo ba pesa ya bombaka elobi nango professeur Yombi congolais waza millionnaire na diaspora abima tombola mosapi ngana ko se pendre congolais moko taza millionnaire na diaspora bato bazwa ba crédit awa bakenda nango na Congo bazonga misuba miboma kuna misuba zonga bakota ba boloko misuba miboma misuba koma fatigué congolais moko ta sala likamu na Congo et réussissa
biso nyonso te toza ato ba mpunda ya bandeko batikala na Kisasa ba fête ndenge leki boye okomona yo moko na ndako kozana ba souci mais au préféré otina mbongo po bato ya Kisasa ba fêter balia moi loso na moi soso. Presque tous les Congolais toza na diaspora tosali yango. Presque tous les Congolais toza na diaspora tosali yango ya kokamata mo eloko kotina na mboka na po bato baza kuna balia. Basoma moi soso, balala na ba bar, bamela ba masanga, ba sente, o ba sanga pe ba désordre, ba sali ba désordre. Tous les Congolais dans la diaspora sali yango. Imaginez-vous maintenant peuple congolais, soko biso toza na diaspora to sali eloko mokote. Mboka ne ko vivre ndenge nini. Cela veut dire que manque ya conscience za na biso. Nanu to komi na niveau to comprendre te. Pour ceux qui te comprendre que tu as pesé dans le Congo, ceux qui te comprendre que tu as mot à dire et quelque chose à faire dans la diaspora, tu as changé et tel la biso makam. Pour biloko bato ba o sa na biso na Congo kuna, biso ba diaspora si to telema, to sala ba marche, to dénonça, to loba, to ganga, ba sitting, to sala tout. Mais peuple wana ndira mela eloko na mai wana ba mela na biloko baliaka na Congo, peuple a tele makaka te. Peuple a bouchaka kaka te. Et par ailleurs, ba diaspora musoto sana bango ya ben filtré awa. Bande kona biso ka ba Congolo baza ben filtré misuku baliaka na bango rien. Ba piaka bango rien matika la fanatique ya libela. Eza lokala bande kona biso baza na 12e ri. Ma pape si la mai na makila pantalon change couleur. Mais basaka ka wana na directoire wana ya IDPS. Bajalelo na bajalelo ko kumisa beto ko kumisa na ko kumisa akolongana ndaku ne banda tongo ti 18h azane kaka na parlement debout na IDPS. Donc azoye baté nini ezoleka nini azo et puis ba renforcer bango ba wewa ba yeli susu. Alors que ba wewa ko bunda ndenge ba maimai bazo bunda bazo défendre terre côté kuna est. Ba wewa wana tango ba ko beta bango kuna baka mwena sapo. Ba ko pe ko sangana ndenge ba maimai bazo sana est. Ba fulero kuna ba bembe banani bazo sangana ba mushi po ba bundisaka ba Rwandais ko bazo take biso ba banina auto défense bango moko na ba village na bango alors que ba wewa wana nyo se toni na Kisasa uti ba ngujima bakanda partout kuna ba ko pe ko sangana ba sala ba auto défense ore ba ko se renverser bango nyo so na kata Kisasa. Peuple congolais il y a de quoi ta mususu toye ba makambo tozo sala mais ko remarquer que ba wewa mususu po ba zui ba chance batikala na ba poto awa bazo continuer toujours kokanga na poto. Mais moi je crois que son besoin pouvoir quand il est père tanga zoi pouvoir na Congo tout le monde ba rapportement sala maka batu balunga par ici par là bazonga bakina osala oya biso oyo bato bazui pouvoir oyo ben que ba nomaka bango ko nommer mais bazui déjà pouvoir mais batikala na biso na poto ko finga ko ganga ko contredire batu alors on sait pas babinaka na pa nini bango babinaka tolobi na biso ke bande kona biso baluba nyo soute parce que moi aussi j'ai des baluba dans ma famille et j'ai aussi des amis beaucoup des amis de baluba na zoaka débat na bango ba expliquer ka makambo bango pe baza contre ngo presque belé ça sert à rien kotanga ba kombo na bango mais ba misusu pe ba yebani to solo ngana bango ndeko ndenge nini ozolo bate mikolo mendeko bato tala boye muto sa sukisi biso. Mais basa bande kona bango. Mais ça te que bango ba kota na cop ya kozala toujours ba fanatique ya lokuta ya kokanga bisu. Baso tala oyo chilombo zo sala. Oyo zo sepelisa bango te. Et le peuple azo luka na gauche, bango bazo la sa peuple lika musu na droite. Comment to ko s'en sortir? Pas ces ans na Congo, y a rien qui va. Bino bolakisi biso ba vieux alinga somba. Pas ces ans à Congo, il y a rien qui va. Moi, c'est que vous déposez 300 millions et quelques dans Dubaï, dans la banque. Pas ces ans à Congo, échange libre et zalagate. Rwandais, ou ta Rwanda, les autres qui te pas n'abisso, il y a un bateau, na biloko. Maison à vide. Bateau, batika la wapi. Ba Libanais, bazo na ba conteneur na matadi bien frigorifié, ba bongo sa ba climatisation banine. Bazo ko bimana ki sasa o mona mbala mona bon marché na kata lupango mo bon conteneur ba dédouanier ngo yé, ba Libanais bazo na kati. Mukolo ba funa ba conteneur ba Libanais ba bimba moko na kata Kisasa sans papier sans document ba côté biso na mboko. Est-ce que peuple congolais makamana to yebi yango? Ore mutu aya na avion ale kana ba immigration ba tuna ya somba ba bie ba ni mais mutu azo na bateau
ba modifia conteneur ba bongisa ngo bien mutafana na kata pe makalia kamela kana toilette na kati akompe na matadi ba déclarer conteneur wana matadi et surtout ba Rwanda ba sali ba port na bango moko ba Rwanda ba zole kasu na matadi na ba port na bisota bande konanga nyoso oyo sala na kati ya Congo et comme double ba bomi mama yemo ba sali 50 ba baby si aéroport na biso ya Njili ba sali aéroport na Kingakati ba tiki port ya matadi ba sali port musu pembeni ba grand hôtel ba sabota yango ba ko tonga hôtel di fleuve ba tonga ba biloko musu pembeni donc toujours ba sala makambo double bande konanga e biloko wana nyoso tozaki di banango ba port oyo ba Rwanda ba sali pembeni biloko ya kana est-ce que Congolais contrôle la yango est-ce que Congolais aye ba eloko ni ba Rwanda ba kitisi na port wana Rwanda tango ya est-ce que Congolais za kana droit ko kota na kata avion na vérifier banani ba ye biloko ni ba kitisi na ba koli na bango et Félix Azawana béton peuple congolais tanga ya ko kumisaka Félix béton baso de mouton mbongo ba bibisi na baso de mouton. Pourquoi pas ba réhabiter qui mama ye moté? Pourquoi pas basala ki ba biloko musuté? To ba bomba ba sabanzela mususu. Et pas une zélé zali bino boye bo bagisi so de mouton. Bo sali na ngoni so de mouton. Ba to bazole ka mupanzi na ngo bazole ka vitesse ba okende, ba to ba matini kola ya so de mouton embouteillage. Na place pour ça ba so de mouton ko ko bongisa bekol. Bande konanga banda ko ebeleza na kata kisasa batonyo likola begu likola ba terrasse bakanga ba terrasse bakanga begu ba terrasse minene zo boka maiti na fleuve du Congo du Zaïre ba terrasse musu bakanga yango mai zo lukanzele okende zate kisasa inondation kisasa tondi est-ce que peuple congolais bozomona yango te fati béton bato bazo kufa na ba maladi ba nzela lokwa ba gambela ngana tikaka wenza gambela okota ngo makadam okoti na wenza gambela melelo wenza gambela zo kota ngo na ba poto ya kokima ya kosote ba mabanga fati béton anyankero bazo leka basali ba ONG bazo kabela batu ba mbongo o mama président pakena otika action de grâce quelque part lelo o même fati akomisi Congo est comme le président comme pasteur, ya koteya. Fata comme ça la prière, na ba Bible. Confinement, mais fata salisi ba prière na ba Bible ba bazobina. Confinement, ya ben si batu fati, ba ke no sala l'église. Likambo tozo boya ya l'église e la lisaka peuple congolais. Peuple a tomboka pasteur na église esi bango bo tomboka te. Prépare la muka pasteur esi bango bo la pongi. Ponini bazwaka ba financement ya ba parti politique wana ba passer à Congo. Toyebi yango. Sikoyo un président o bozo kumisa ye soit disant linga changer makambo. Le même président ye pa yeli biso makambo ya église. Bande ko boyebisa ngai toko bimana libulu oyo ndenge nini. Donc mbule bandi mabe esili mabe to bandi pe mabe. Donc mbule leki e bandaki mabe e suki mabe. Ope to bandi mabe. Donc ceux qui te retèrent matin pour changer ma donne Congo tant musu ba kolobele la raté. Pour ma kambo zo le kana est e bele ba na Congo na batambula te ba comme na ba est wana. Biloko pe o eza na est wana bande ko nga ba diaspora fo boye ba ke biso to za na téléphone courant 30 jours sur 30, 100 jours sur 100 to kata courant te. Et tout ça, là, tout ça, abonnement. Donc, ma cambe belé, dans le monde, dans les réseaux sociaux, dans Internet, tout ça, total à rien. Mais pas na Congo. Na Congo, na Congo, bah, toujours sur la tala Congo, so quand on a édité à bomber, on peut bien à muta pota sengambon. So quand on a édité à bomber, on peut tailler la magamne moussous. Mais ma cambe, si tout le monde a la diaspora, doit libanda. C'est pas tous les peuples congolais à mon rien. Il y a un peuple congolais, tout a changé physique d'épaule, la biso. Na monaki général Munene abimi Aouti Brazzaville azongi bande konanga général Munene azaki gardé quand même et pas à Sassou. Général Munene azwa grade ya colonel na Kisasa te na Angola. Edi Kapenda azwa grade na ye na Kisasa te na Angola et pas Bakatange.
Donc à ma connaissance bato na baza mieux formé que bato mingi o bayaka na bakabila oyo bazo ba poste ya ba grade ya lokute zangatina. Lelo munena zongi na Congo. Lelo edika pe na bimi. Est-ce que bakena majoire? Est-ce que bako travailler? To bako travailler te. Ceux qui bako travailler pour na peuple ou bien bako travailler pour na bateau bazo tekaka mboka na biso. Point d'interrogation. Peuple congolais total pour na mona ke bato bele bazo finga munena landi majoire. Total ka ba signe de temps. Totalement na bele la likambo ta onyo stoza la lisanga po bato to ko bundisa bango. Soki toza lisanga te na ba désordre to ko libérer Congo te. Qui vanité et ça la nango rien. Orgueil, arrogance et botaka mwana malamu te na manfu. Tozo kola bandeko na ngai to yaka poto bana mike mandefa mwindu nzoto makasi lelo ebele tokoma ba maladif ebele balemba ebele ba retraite ebele pe batikali na mabele o bazongi su Congo te badaye bakufi ebele bakoma ba impuissant ebele basi bakoma bokola bango. Pour la nini toyaka sans boule, sans raisonnement, sans idéologie. Peuple congolais, toboti na bamboka oyo. Est-ce que tokotika bana awa sans te expliquer bango pa to uta? Saba mona bisika biso to uta? Peuple congolais, Luambo Makiadi ya bana koloba, quand on a bien bu, bien mangé, on fait quoi? On fait quoi? On danse. Luambo Makiadi ya bana koloba, quand on a bien bu, bien mangé, on fait quoi? On danse. Bande konanga to yaka poto, to salo to koko sala, to zupo to koko zwa. Mais na mboka na biso eloko ni to memeli na mboka na biso. À part ba edo to tindela ka bango ba lia ba mela. Eloko ni o biso ba diaspora to zui na poto, o to memi na mboka na biso Congo Zaïre. To fanda to kanisa, to méditer loko yo ndeko na bino ya école de la résistance azolo bana bino lelo. To yaki na poto, to zui, to meli to lie to lati, sapato e lamba, to sepeli to lie yorgout, to lie McDo. Mais eloko nino biso to sali ko banda ba 74 ba banda ko bimatina lelo. Eloko ni to memi na mboka na biso. To zali atana be exotique te o ya biso mo awe telema. So na lobi na bino likambo exotique, donc cela veut dire que ne to mona ba mvunzi ba Sri Lanka ba salaka. Bazana ba entrepôt ya Gaillard. Bato na bango nyonso basala be exotique ba ko somba kawana. Est-ce que biso ba congolais to sali yango? Ba association ba sénégalais baza a bazo sala ba nini me mboka na bazo tonga be école bo pito boko kotsa ba téléphone ba makadam na ba village natal. Est-ce que biso peuple congolais na ba communauté na biso to sali yango? Awa na Paris communauté congolaise, est-ce que ça na mokonzi moka telema likolo nango akamba communauté congolaise? Rien. Est-ce que tozana ba biloko oyo to stotina na Congo na ba communauté na biso sa misala makasi? Rien. Communauté congolaise na poto si abongisa pon nini na kata kisasa tonga. Communauté congolaise si na kisasa sa tala asala école bisika wapi. Bola kisangai hôpital oya munene communauté congolaise tongi na ba propre frère na bango. Bana to ya poto. Kedal. Donc to vanda na mboka oyo comme si tozo récolter rien, tozo zoaper rien. Pe tozo sale lo mokote. Biso ba peuple congolais. To vandi na ba orgueil. Na ko inana, na ko tongana, na ko fingana, na ki grodo. Ya to vandi na Europe aw. Ba société ya ba congolais nini o tozo na ngo eza makasi za bien réputé. O yebani. Ezalité. Tout ça va nous dire que bazana ba misala basala ka o eza un peu logique ezo meka kotambola mais azo ko employer combien de congolais na kati. To ko pesa ba société ya ba congolais faut tipete au baza ah parce que
okoki kozwa bandeko no bakongole otie bosala na bango ki malhonnêteté leka akoyiba bamateriel ya mosala akosala badega yango bandeko na biso nayebi bandeko toza na bango awa azoprefere atie lisu basirlanke na société na ye azotravaille na bawara na société na ye po congolais baza honnête te soki ayebi yo oza congolais mosala kongo ya 9h congolais aza honnête te soki ayebi koza congolais akoyiba nelonga mosala ke na ye congolais aza honnête te po ayebi koza congolais akosala oyo alingi me na bekolo mosusu 10 centimes eza 10 centimes 8h30 ya mosala eza 8h30 ya mosala biloko biso tokoresonaka totala mboka na biso ndeni tokotambusa yango yango wana peuple congolais eza na balolendo te eza na babilamba te eza na basapato te mpo moto moko te akokende mosala sala azwa bilamba kabelaka bato to basapato moto moko te aza na mbongo na poto alesaka moninga moto moko te abongolaka mutu awa na poto au contraire kutu bafamille ezopanzana na poto awa okomona yaya aza na jalousie ya leki aza na jalousie ya yaya okomona bana tata moko mama moko bakabwana bayokanaka te soko fuye bien na kati reso malonga mpe eza te me motema mabe kaka bandeko na ngai yango ozomona ke meme Congo wana ata baparti politike oyo tozosala awa baassociation tozosala awa na poto tozokoka kotenir te comment ça se fait que moto nyonso alingi azala président moto nyonso alingi azala leader moto nyonso alingi akomande bandeko nanga tokosa sortir ndenge nini wana eza peuple congolais ki peuple congolais me bandeko na ngai eloko nga na koloba totala baposition na biso tozotambola nango na bamboka bapaya tozali lelo oyo bandeko na biso balali kuna na este kuna na babeni kuna babomi bato kuna président alobaka nde eloko mota mpe ayebaka te mais soki balobeli makambo ya coronavirus président azwi position soki bakangi bato na confinement président atelemi ye mpe akanga bato na confinement na Congo mais bato bazokufa na yumbi président ayebi yango te bato baboma président ayebi bango te oyo mpe babomisaki président ayebi bango te donc président azwi kaka système ya kanambe oyo azalaka wana le rwandais la azomema système wana ntina lelo mpe pa na biso kanambe alobaka te soki aboma abomi bashebeya soki asala badega Mamadou Ndala bakufi donc président abomaka abomisaka mais okoyoka ye te aloba un mot lelo président na bino oyo banomaki Fati Bidon akomi koreklame mino ya Lumumba ezonga na Congo sanka tuna minu ene komaka na Belgique ndenge nini Lumumba azalaka na Congo sikoyo akufa minu na ye koma na Belgique ndenge nini lelo oyo Floribert Chebeya akufa tika mwasi na bana na bazana chauffeur na ye beau frère na ye président wana tuna pete justice ezate mais soko tuni kaka état de droit toyebi te droit de droit ngo ezalaka slogan ou fantaisie ou bien nini toyebi te edika pe na bibi na boloko c'est bien bon président na tuni te okotaka boloko nani aboma nani asalaka nini rien bato bakufa na beni rien minembo bazwa yango commissaire de zone batia sika kuna président tunaka te ayebi pe te bamindele baka obina na minembo kuna ya oni abenga ta tuna te bato bazokufa esika Monesco ezali na esika FARDC ezali même pas 1 kilomètre mais président alobaka te azwaka nde mpe disposition moko te donc président wana aza wana kozwa mbongo koplace na bafamille na ye kosala badibunda bafeti na baninga na ye oyo bana kobeta na bango bashekula awa c'est tout aza suna eloko mosusu président asalaka te oyo bakongole yakakaka miso soki aye na discours badiscours moko eza fonde te na mutu na makolo eza te mais bamilvor bandeko na biso ya Tchintu Tcheto bataliban toujours bayaka kaka Fati beton donc Fati asumba beton asuba beton apanza beton Fati aza beton toyebi te beton ngo eza ya ndenge nini ore batala bafi na bango batala peuple na bango ndenge azotambola batala oyo ezoleka epa na bango eza ndenge wana te bolandaki Jean-Marie Kasanda awa asalaki interview na Zoé boyokaki déclaration ya Zoé ndenge alobaki donc tangu toye na 1994 so 97 Zoé azoloba tangu toye
Donc cela veut dire que bazaki ba paya ba beti biso ba koteli biso. Mutazo questionner ba questionner Jean-Marie Kasanda. Bon ça te ba ndeko na biso mingi ya baluba ba Rwanda belé ba kote pa na biso na kombo ya baluba. Botala ka ba interview ya Marius. Botala ka ba interview ya Jean-Marie Kasanda. Botala ka bango façon na bango ya poser ba question pe ba réponse ba pesa ka bango na ba Nyarugabo na ba Ruberwa na ba Batroka ba Zoé tout ça. Botala ka bango na ba Kanambe wana. Peuple congolais toko continuer si wapi ko marcher na buzoba oya boye na mboka na biso. La to bani 2021. Est-ce que faut to kufa lisusu ti na suka 2021? Est-ce que Félix Femme Mabino lisusu ti na 2023? Babi bisaso calendrier mususu. Il est temps peuple congolais to raisonner. Biloko nyos to komo yoka lelo. Lelo na sepeli. Na moni ndeko na nga Olivier Bolia. Asali be mission na moni bate bele basali be mission o bazo ndima lelo maloba papa Honoré Ngwanda. Lelo ba komo ko ndima musala ya papa Honoré Ngwanda nzambo kwa tumba. Na sa ne sengo makasi. Ya ba moni ta musuba video mususu nazoko ka ozonga nga teta muso na sala video. Musala o bandeko na biso musuba salaki oto salaki. En passant à repérer sa bon anniversaire dans ndeko na biso les aéros mbemba na tolandela. Po tolandela wana on ndeko les aéros mbemba les eta bana ko sala. Tolandela wana et sala pe belé. Na kopesa le sous le sac ou le sous félicitations. Na radio na biso tozaki na radio bendele. O e pa itolandele banda ko leka. Baradio ezalaki ebele oyo tobanda kolanda e bandeko na biso lokola ba Kerun Maizo oyo babanda kose pumone mpona kolobela biso lelo yo toyo komona ke peuple congolais elengo na bandeko mosusu lisusu baye kotelema lelo na nsima papa Honoré Ngwanda nzambo kwa tumba mpona koloba ke non asalaki musala et félicitations. Biso to bana ko yako yebisa bino soko ndimi mbolo kote ndima mbangu na ye. Papa Honoré Ngwanda bimisi ba ouvrage asali ba livre. Alobi a expliquer biso combien de fois to finga ye, combien de fois to loba mabe pona ye. Combien de fois to qualifia ye. Na ba to yankola na ye te, na ba bébé ba koko na ye. O ba koko pese respect ba leka ba finga tata wana. Mais lelo je pense que musala na ye ba fruit nango e bandi ko kola. Na biso toyebi et c'est kola toyebi ba fruit wana mais na bandeko na biso bazalaki ko zana résistance o ba kotsa bango idéologie ya mabe o ba betela bango lisolo ya mabe o ba lukaka ko vérifier te bazwaki papa Honoré Ngwanda yemo kaka mtasana Mobutu yemo assassin yemo ibu yemo aboma soki batu soki na Lubumbashi yemo massacre ba étudiant donc ba pesa be statistique wana nyon c'est pas papa Honoré Ngwanda nzambo kwa tumba et pourtant ba yebi ba vérité ba yebi ke za bongo te po ba ndeko na yo basala na elongo na tango Mobutu bango nyonso bazala kisasa mais loko ba yebi ke yebe ka mutazana ba poumon d'acier yé mutazali na makasho ayebi masolo ya mboka wana bazwa ye ba crucifia ye po peuple nyo so mona ke Honoré Ngwanda yende mtazaka assassin Honoré Ngwanda yende mtaboma batu ba crucifia ye po ba yebeke ye mtazana loko peuple congolais soki boyeba kite biloko nyonso eleka o batiela papa Honoré Ngwanda nzambo kwa tumba na nzoto po ba yebeke yazana loko po ba yebeke yebi po ba yebeke carnet d'adresse za mulai po ba yebeka yebi misala wana boko biso peuple congolais tina lelo oyo tokotikala kana ba ignorance il y a des fois faut qu'on reconnaître so moto asali musala na ye so ka yebi musala na ye il faut qu'on reconnaître ngo po lelo o papa Honoré Ngwanda za suye moko te bana babota miebele nani ayebaka professeur Yombi ba Patrick Mbeko babima
Baza ebele na ko balotanga ba kombo ebele ba professeur yange ba bima ebele. Mene bandeli tango papa Honoré Ngwanda zala koloba biloko nyonso bato bazalaka na doute nango po tozalaka borne na information ya mabe. Esengo nanga ezali lelo parce que peuple congolais comme reconnaître musala ya tata wana. Bato musuba yaka balobaka na ngayo olobaka bongo poza mutu ya papa Honoré Ngwanda Nzambo kwa tumba. Yo yaka kobwakele beloge. Yo yaka kaka boya kokumisa vieux Honoré. Oh, bandeko na ngai. Bokanisi vraiment na mbulo nga na komi na ngona kozalaka zoba ya koya na sima ya moto. Pona lobelaka ye soki vérité ezali te, soki be preuve ala pu ezomona na te. Il faut bokanisaka bandeko na ngai. Nyonso lelo tokoma mona sikobo tokoma mayele tokoma landela tout parce que vieux ana banda ko signaler on est bandele. Basali biso lelo je. Basu Félix Babine bon, tikala wana a les défections salama bino bataille ya FCC bolongo wana boya kokota na côté anani ya Fati. Bakena union sacrée me bandeko na ngai. Union sacrée bozoka union sacrée. Moïse Katumbi na kata union sacrée. Bahati Mukwebo na kata union sacrée. Bisi Makara, Ruberu na kata union sacrée. Bitakwira na kata union sacrée. Église catholique na kata union sacrée. Et bateau nous sommes batangeli biso na kata union sacrée wana ezaka ba les mêmes bateaux. Les mêmes bateaux bazalaka bandakala. Donc lelo informateur Bahati Mukwebo. Bokanisi vraiment to beti maboko ke Congo elingo banda démarrage. Kisalme banda ngwana. Bande ko ngai. Moïse Katumbi na place à premier ministre, to Jean-Pierre Bemba premier ministre. Bokanisi kisalme banda na Congo. Bato bazana mituko leka bato wana bazate na Congo. Même na kata IDPS wana. Bato batele maka na premier ria so 12e ri wana. Bato bazana mituba ko kama mboka na place à premier ministre bazate. Na diaspora biso na diaspora. Tozala ben ingénieur to bako kamba ba SNL wana. Tozala ben ingénieur to bako kamba rési des eaux. Pour privatiser rési des eaux. Biso na diaspora to la batama yele to à cause du premier ministre. Tozala batama yele to bako taba député à solo ba tshela biso ba Daniel Safou, ba tshela biso ba Eliezer, ba tshela biso ba Léon Lembalemba. Tozala bato te ba ma yele ba cause ba député ba conscient na conscience. Na armée wana ba général ba cause na armée za ba mundos. Eza ba kanyama, eza ba ko lengankoi. Ba soldat oya solo bazalite. O ba ko fanda bisikana ba salbe musala to monyango. Ba ingénieur o ba ko tongela biso ba vrai saut de mouton na bisika o il faut. Bazalite. Bande ko na ngai. Il y a un moment donné to kanisaka tozo kende wapi. To kufi mingi. To kufi mingi bande ko na ba congolais. To kamata ba capacité na biso ya lolendo to tsango na pembeni. To kamata na bolole na biso ko wela ba poste to tsango na pembeni bande ko na ngai. To tala makambu ya Congo na sens normal. Biso to yaka poto bana mike to komo koma bampaka. Congo ezali kokende. Il est encore temps. Même si on va partir, on va signer ba mikanda. Mais to sana moi la chance ya muke ya kobunda. To récupérer ma belé na biso. Bande ko na ngai. To sana chance ya kobunda, to récupérer ma belé na biso. Attaque ba kotisi bato. Attaque ba tuerezo continuer. Une fois to se mettre ensemble, to comprendre. Na ba obaza libanda, po biso libanda presque mingi to comprena. O baza na kati baza muke. Na ba obatikala na mboka. Na biso to libanda to sali connexion. So to comprendre. Congo to ko libérer yango et to ko récupérer intégrité ya mboka na biso mabele na biso. Bande ko na ngai. Pasi ezali komona ke ngana tozola na poto to liaka hamburger na poto. Ngana za alikanisi mususu pona mboka wana. Yo za alikanisi mususu pona mboka wana. E bato mususu bazape wana bakenda na bango nyoka ebelo kwa lingite.
azobele na Fati Béton bazwa pouvoir mais avant na na poto atika na poto yeso ko na internet a vérifier ka bateau bazolobela komba Fati po ya finga po ya lobaka bande ko na biso belé baza na poto awa basi bazwa pouvoir na Congo kala bazonga na Congo te batikala peka na poto awa kaka Fati Béton mais Fati azoboma biso Fati azosala eloko moko te informateur ba tu mkwabo est-ce que ça abiso bokanisi mkwabo na so mkwabo ya osala nini na Congo hein na San City mutasinya ba mikanda bunezaka ka ba ati wanati donc kabila ka bombami atikeli biloka bato na ye masoleta mulaka ndenge bango batiaki zoe na katanga me bakamati ndeko na banga mwasi wana lipasa na mswa mutu munene wana Janet batiki na kata kisasa yazo superviser makamuna CC yazo sa ba rappel na batna CC tobo ite Fati so ko yiba mbongo na ye so ko lia mbongo na ye so ko sala business na ye Fati asala mais apesa bana Congo chance to vivre quand même muke bien na mboka wana ata bo kondana ka Mobutu bo crucifia ka ye mais na tanga Mobutu makambo to so mona to mona yango te hein ba force commune combien o Mobutu atika ka obiso to yebi combien est-ce que na tanga Mobutu wana gambela wana koma ba poto na ba marché na koma ka nengwana un Libanais zo bimaka na somba zando munene mutakolo bazalite na tanga Mobutu zando na munene te kama e pa ba Libanais e ba ndeko na ngai et puis bozo comparer ka ba biloko ba comparaka te biloko esala mo te na tanga Mobutu zo sala malelo bino bokoma ko comparer yango o Mobutu asala ka boye mais Mobutu sa kufa 23 ans sur 24 ans bino bo telema wana bo sala ba crime na bino bo yibaka na bino bo sala ko bolingi so ba lobi na bino te Mobutu pa sala ka boye Mobutu azongi sala boye 24 ans bana Mobutu akenda sur 23 ans Mobutu akenda kala bino bo tikala ko crucifier Mobutu donc bana ya 23 ans ba boti ba tangi ba classe ba bali ba boti Mobutu sa kufa bino na koma Mobutu na munoko pona nini bo sa mabe boko yiba bo soko boma so ba libalo bana bino te bo za bata Mobutu pa sala ka boye na Mobutu bo monaka hôpital ya mama yeme koma tina niveau koma na ngo lelo hein to mona ba photo na ba bilili ba batini la biso na epoka Mobutu pora matade ezalaka bongo ba abandonner ba sali pora musu pembeni hein na Félix afani na poto soit disant mwana ya opposant hein makambo tata na yakoka ko sala te o kuta mania ko boya ye mwana yazo sala yango malgré tout le même lukuta à papa le même lukuta à mwana kutu ya mwana plus pur parce que ça na gêne minu oya lumumba oya yazo bengse zonga na kisasa oya bobisa lumumba nani eba ndeko na ngai biloko na nyusu ezalaka sans que ezala puni to continuer ka mboka ndengwana edika pe na bibi na boloko ayebani te ndenge bakangelaka ye na ndenge babimisili ayebi te jugement eza te botuni pe te tokotambolaka bongo Fati Béton hein Fati Béton donc biso tozalaka bangulu be na bango na poto abo na ba Europe na ba diaspora partout to tinaka na mboka na mboka ne fonctionner et bino bandeko na biso bozana kati ya Congo bino ba famille na biso bino ba komisa biso ba cheval na bino ba mpunda na bino donc biso to tindelaka bino soki to yebisi bino bo bima na balabala bo kende bo simba bisika bo manifester o ba ko boma biso biso to pesa bino bilo ya kolia to pesa bino ya kolia ya kolata soki to yebisi bino ke mboka za malamu te bo bima na balabala bo sala boye bino bo lobi o ba ko beta biso masasi biso ne bazoba un peuple congolais. Donc bino ba ndeko na biso bozana kisasa biso koma bazoba na bino biso to pesa ka bino so to pesa bino ba instruction pour na makambo tali mboka na bo se libérer bolingo bana balabala te article 64 bobo yango mais bozo ko le la pasi donc bino bolingi biso na poto to kufa ka pona bino to sala ba tension ba problème ba cycle pona bino to bela ba cancer pona bino so to zo bisa bino que no bo kende bo sala bo tomboka bino bolobio ba soda ba ko biso donc bino na ba soda wana bozaka ba complice peuple congolais oya linga ko telema te oya banga ko bima na balabala bozalaka ba complice na ba gouvernement na ba soda wana
mais boye baka peuple congolais to bandi ko sula bino ba mesure nazolo ba te pour la famille na ngaka nazolo ba pete pour la famille ba ninga biso nyonso na diaspora to ko so ba mesure ba western nyona ego kangama ba western nyona ba monogram ego kangama ba Lambert na ba Château Rouge wana ego kangama ba apocalypse ego kangama peuple congolais na citation tozo kende biso to komi ko bela ka ba malade il fallait pas to bela pour na souci na bino tozo ko ganga pour ba souci na bino toko kanga ba monogram ba western nyona ba Lambert ba apocalypse toko kanga yango ya fret ba jide mwana toko kanga yango toko tinda lisu eloko te comme ça bino botikala na kisasa kuna na ba famille na bino bopona ya politique na ba président na bino na ba policier na bino toko se détacher na bino peuple congolais diaspora bozo sepela nango toko changer malembe diaspora ko changer position nango parce que quand to pesa ka bino bilo ngolia elamba ko lata bébé to kundi malade anniversaire to tindi bonne année bolali na babar donc biso to gangaka to so tinda bino boli ko sala te pona bino biso to koma ba cheval na bino biso to koma ba cheval na bino et en même temps moi biso ba biso to déplacer to na Congo les alité parce que ba risque comme belé pozo lo ba pona mboka wana mais bazo aider bino so to tindi bino makambo bo sala ka yango te o ba ko boma biso mais mbongo biso to tindi la bino ba feti to tindi la bino so ka bembe to kundi maladi to pesi mbongo zo traitement mais so biso to pesi bino condition mboka ça ne va pas bo tele ba bobi mana balabala bobi makate peuple congolais oh mais l'église bozali e belé l'église peuple congolais bozali e belé na l'église église zo banda di lundi au lundi tango nini bino boko tala makambo mboka na bino tango nini boko belela ba politicien wana bazana ba place wana lundi aux église ozongi pourquoi mardi aux église ozongi pourquoi mercredi aux église vendredi aux église jeudi aux église samedi aux église dimanche aux église lundi rebelote peuple congolais mukoni bo telema église bazola li sabino boyako même sepso ba masumu yesu azalaka mundele bozola li sabino même sepso ba masumu yesu azalaka juif ba juif bango mo bandimaka yesu te boko même sepso ba masumu bokangami na église sur église bango mo ba passer dans église bazo sabino to simbaka bakisi bango mo ba passer l'église bazo sabino to kena pas bila to soka bambongo bango bato ba église bazo sabino ke to bomanaka bango bato ba église bazo sabino ba vérité mo bokangami na ba église naza contre ko sambela te naza contre makambo nzambe te ya nzambe ya kaisala mais botala église zo botela bino nini banda ko sambela eloko ndezo changer na ba vie na bino banda bandi ko sambela moto nyonso alingi azala pasteur azala apôtre azala berger azala diacre moto nyonso biloko wana ezali biloko fo tanga bakuru ya théologie fo zala théologien biloko wana fo kende baklasse oyebi bible ozo prêcher bato lelo ekoma oyebi de verso osalisi église lelo ekoma mpo ye azalaki na église lokola akufi atikili mwana na ye est ce que vocation ya tata yango wana ya mwana pour moi tika na église lokola tata kufi bandeko na biso bakongolais batiela bino médicament ya munene valium ya munene drogue ya munene église okoyoka te bapasteur bayebisa bino ke mboka eza occupé okoyoka te bapasteur basignale bino ke il faut tobunda mpo na Congo bapasteur bazaka na majoire mpo soko bayebisi bino vérité ndenge mboka ezotambula bokokipe makambo mboka église boya lisu te yango wana bazokanga bino na l'église babloka bino na l'église et bapasser na bino na l'église bazali financier na ba communauté européenne ba multinationale ba financera ba église wana parce que ça déclaré comme quoi que ba association peuple congolais biso to za bande ko na bino biso ba to sala bino boliaka bomelaka bozalaka boyoka pe biso ba église ko mema bino nili par bozo ko mvwa misa pasteur boye bisangai ba église o bozala wana ba kisasa wana
bamapangu wana ya nabuka lupango eza na kombo ya nani? Peuple congolais. Botala parmi l'église nyonso bosali na Kisasa. Bamapango botongi l'église eza na bakombo ya banani? Mais ça bamapango bosombela ba pasteur. Mituka bosombela ba pasteur. Bakazaka bozopesa ba pasteur. Yo komo bola bazoko ratise yo mbongo za na poche. Yo ko pauvre malole mbongo za na bazoko ko yibo yango na poche. Et pas ba pasteur. Bozo maele te. Boko bimalibana te botele mapopo bundela lipa na bino bino moko. Mboka na bino za la libre boza la bien. Boza tout le temps dans l'église. Tout le temps dans l'église. Est-ce que l'église est embauchée à Batou? Est-ce que l'église est pesa la misala? Nzambe o bino bosambela ga yona pe biso to sambela bande ko na ngai. Bino bozo ke na l'église, mais ngala ke na l'église c'est comme je me contrôle mieux que bino bozo ke na l'église. Église et repesa ka bino lo mokote il faut botelema. Pasteur azana droit ya côté ya peuple ya Nzambe a expliqué bango qu'est-ce qui se passe dans mboka. Bon bimisa makamba bambasu bien que bokolo banga bambasu zanga soki kisoki nini. Mais bambasu za infection. Bambasu wana za infection. Pourquoi biso na poto to belaka bambasu te? Ndoki na poto azali te? Ndoki ayaka na poto te? Pourquoi na poto bambasu ezalaka te? Eza infection. Ba mal sanitaire bozana na Congo. Mvula soka beti bo funguli toilette bozo pepa ngo kena na mai mvula. Mais na côté moko bande ko na bazoni ata mai wana te. Hein? Mama ye mo soki mvula beti ba nkusu ba bibi na kata mama ye mo basanga na mai mvula ba bibi na ba cité. Maladi o bato ba kufaki na ngwana na ndenge ba décomposer ndenge ngwana. Bino bazoni ata ba mai wana mais boko so ba maladi. Et pas molili ezali salité ezali kindoki ndemu te bimaka wana. Peuple congolais. Mbalo bo telema. 2021 oyo peuple congolais bo telema mbalo. Toko zuila bino ba mesure draconienne. Mbalo bo telema peuple congolais ba inyo weser no na toko kanga yango. Et ko zasuna c'était parce que trop c'est trop tozo boko la bino o tozo lo ba boliko yoka te. Mbala oyo ko ya toko kanga inyo weser no wana. Ba 2 milliards ozo chaque année 2 milliards ozo bima na diaspora to kanga yango. Parce que bolingi libération te bolingi bolamu te biso to za ba cheval na bino to sotaka po na bino to kima mambango po na bino et bino bozana mboka kuna tranquille bovanda via kotinda via sa sala ma solo okomi na basi misatu mine ah via sa belela ki vie c'est bon peuple congolais bo aider biso so bozana posa bo vivre bien bozala bien bo aider biso. Biso to solo ba pona senga koloba te pona ko fanda pe na lobi na ngai te. Mais so na zo koloba parce que mabele na nga pi mboka na nga mutole tikala kuna. Yango to zo koloba na bino peuple congolais. Bon me ka ko changer position ko mona makamo. Nazane sengo mingi ya ko mona ke ndeko na biso professeur Yombi en tout cas na ebi ke bato baloba na bandenge na bango. Baganga ka basala ka ndenge balingi. Babudaka pe comme d'hab ne peuple congolais azali. Mais ndeko Patrick Yombi le sako pa yo zali merci na musala zo sala nakanisa naza d'accord na ba conviction na yo. Lokola zo ka kolanda mo konzuya yambo lokola ba conviction na yo ezape kaka elongo na papa nolengo na nzambo kwa tumba nazo saluer ba conviction na yo. Ndeko Patrick Mbeko nazo saluer ba conviction na yo. Na ba analyse na obo zo sala na obo zo loba. Professeur Yalengi Losako, Lolenge Moko, Ndeko nanga Kerwin maizo.com, Losako Ndeko Kerwin, to continue boye, Mosali ya zoba mutu bafuta ka elipa ya pamba luka, mbisi akolia nango. Un jour to kozwa nakwanga na mbisi. Ndeko Fabien Kuswanika, to continue na musala oyo. Ndeko Dombo, Losako to continue parce que to bundaka pona mutu te. To yaka pe kosala ka bajale lo pona mutu te. To solo ba pona Congo oya biso. To solo ba pona Congo oya biso. Yango nezo sala ke biso to zala. Yango to sala ke to lo ba pona mboka na biso. Parce que so biso to zala ka te Congo nde ba lobelela ka te. Ba mama toilette ki kala lo sako.
bandeko chura mboma losako, bandeko bokechu eso losako, ndeko aribo senzo losako, ndeko wili lokasa losako, bozali ebele o bozo ya bozo loba pona Congo. Musapi moko esukolaka elongi te. Na lisanga na biso nyonso. Ata nga na tchekaka 1%, yo tche 20%. Bato bakoyoka nga mibale misato. Ça fait quand même quelque chose. Donc bandeko nyonso tobelelaka. Bandeko Shekina Katarai. Bandeko les Erwan Bemba. Bandeko Libita. Tokende ndenge tozo kende na vitesse tozo kende nango. To conscientiser, to continuer ko loba pona Congo. Pasi ya zoba esila kambala moko te. Bandeko bazali ebele babele na parsi par là, bozali ebele na kotanga bakombo ya bato nyonso te. Ba John Will. Ba armée de terre bandeko Lokobot. Ndeko Landu Ngoma. Bozali ebele. Na bandeko tosa misala musu ya se. O peut-être batu baye barate. O peut-être to laksango ba ya batu te. Tozo bunda. Tozo sala moto na moto apporter pierre na ye. Nene papa norengo na nzambo kwa tumba lobaka ngana sali yanga. Moto na moto apporter pierre na ye. Tata wana botala kambula na ye. Botala kambula ya papa norengo na nzambo kwa tumba. Bino bolingi ya koma Superman na sala ka mboka neza la libéré. Na matongi o tozanango, na lokuta o tozanango, na ba soifé à pouvoir tozanango, na ba soifé d'argent tozanango, na ko yinano tozanango, mboka neza la libéré vite fait après le bepanzana. Yango wana tango bitumbo ezui, nzamba yeba osa nini na Congo. Il a fallu bitumbo osa tango poto baba nyoka. Po ba nyoka baza ebele ba bomba. Mais nzamba zo laksa biso ba oto zo ya koloba pona Congo to lemba te to yoka na to lingana. Même ba association eza na poto ao. Est-ce que makama ba association eza na poto, est-ce que ba vanda ka ba yoka na? Ba vanda ka ba sola makama mboka ta mukolomoko. Peuple congolais. Même na ba association oto za na ya ba famille ya diaspora ao. Est-ce que ba vandaka ba yokanaka? Est-ce que ba solo makamba Congo na ba association wana? Est-ce que biso na banda ko tanke ba parents, est-ce que to solo na bana na biso makambo zo na mboka na biso? Par rapport à ba Rwanda ndenge ba Rwanda bazo ko informer bana na bango. Par rapport à ba kipa wana ndenge bazo expliquer bana na bango ke mabele na bango za ke pa na biso na Congo. Bande ko ngai tozo ya koloba nazanga moko te toza ebele na bandeko mingyo nazo tanga. Peut-être ba misusu na otangi ba kombo te. Ba mama Joël, mama na biso Diamant Noir, mama na biso Masawa, biso nyonso tozo sala musala pona mboka wana éveiller za na bato pe mboka na un jour za libérer. Donc bandeko na ngai mboka eza ya biso. Soko tolobi te, soko to telemi te, moto moko ta ko bundela biso, moto moko ta ko lobela biso. Diaspora to changer position na biso ko mona makamu. Na la dai makabu ya Eliezer oya bimisaki pona mama Justine Kasavu. Mais mama Justine Kasavu na la discours na ye, to za na sima leader moko. Même so akena ngoti na sukate. Ndambo mama na lobaki na yebi ke ba video msuto sala elinga compromettre ba makambo ebele e ya ba bilo msuto loba va ezongeli biso lisuna ba makambo. Eliezer tango to bana obele la ke aza mwana kolo lopango par rapport à quoi ba video ezali lelo bo mona position na ndinga koma do tango ya kundole loko wana bango pe bazali na kata recherche akundole loko wana pamba te. Mais tant que maman la Justine Kasavu va y aller au bique, tout ça la sima leader moko. Donc bon mec à comprendre message les anengenin. Tant que na diaspora to kozana mutu moko te biso so sima na ye, to kozana problème.
Mais bande konanga le choix est clair hein. Oyebi pouvoir ba pesa ngo bébé te ba pesa ngo ka mukolo. Moto oto sana ye wa yebi masolo ya mboka na bien koleka za na expertise. Azana cerveau ala musipe biso ezaka papa no rengo na nzambo kwa tumba. Soko biso yo se focaliser na sima tata wana bitumba na biso yo koma na ngo muke. Ngai na ndeko na bino o eza écho de la résistance. Bon meka ko comprendre que soko biso nyonso tie maboko na sima ya papa no no rengo wanda bitumba na biso yo koma muke. To siko na mboka wana mbangu. Et puis to azana ba donné et puis ba base solide des alliés yo kotiama. Boko remarquer que to na facilité ya ko kota na mboka na ko sukuma bato na pe ko bongsa tout. Et ba ngunya na biso basala ka tout ke biso to yina ka papa no nore ngwanda. Po azo accès wana te. To yebi yango biso nyonso na bokebi. Alors kita biso maintenant peuple congolais to comprendre to meka ko baluka na sima ya papa no nore. Biso nyonso toute race confondue, surtout biso bata diaspora. Pour te changer ba donne bande konangai. Bosali Tembe 2016, to suis rien. 2017, to suis rien. 2018, bosali ba Tembe, to suis na biso pe rien. 2019 pe to suis rien. 2021 pe et où to le kabiso to suis na biso rien bandeko. Là to côté 2021, to ko somaye l'été. Pourquoi pas te changer, te comprendre quelque chose bandeko na ba congolais. To ko changer te. Et comme ça, la biso nini so to kamati papa no nore to tie liboso. Biso nyonso na diaspora simana ye. To atambu sa makambo poto ke lo siko la Congo wana. Et ko kute biso nini. Po akozwa biso ba kosimi na biso te, akozwa biso kolia na biso te, akozwa biso misala na biso te. Mais to kena simana ye pour la politique ya mboka na biso échanger. To balola ba donne. To andirsi ba ker na biso te bandeko na ngai. Ba journaliste bazo belela ba chroniqueur bazo belela tozali koloba biso to lukaka kaka sima na ngonde to lela to lukaka toujours sima na ngoto banoganga na kolela. C'est le moment 2021 to kote ngona mabe parce que bibemba beni msuna bakundi yango te bazo kunda batna basaki. Donc et ngolo ba ke 2021 pe to kote ngona ba problème mais to ça l'effort to bima ngona ba sans problème. On en a marre ya kofana na bamboko to sali. Toyaki bana miketo ko mikolo on en a marre. Tout ça to sangana na yona ngai libération mboka ne sala ma to songa na bamboka na biso to ko la sabana na biso pa to uta to bi mana ba fitilité o to sana ngo ba makambo to sana ngo to mi tia ensemble même na bandaku même na bamangomba so bo mi tia ensemble ba problème ateza dire ndenge ko makamuke réduit. Peuple congolais, na koko banda siko koloba ti na poko na bano continuer koloba po makambo so ya toujours na mutu. Moïse Katumbi premier ministre to bemba premier ministre boyebi bango. Bako salaka jamais pour intérêt na biso et puis bazali bato l'un aza muta Museveni l'autre azali muta bakanambe Kagame. Moi si na ye pareil muta bakagame. Soko boye na sima Jean-Pierre Bemba mutu ya nani ya oyo ya ori Museveni ba oyela biso lo malunga te baati mukwe boye biye bien kazaki na bambongo na avant aya na mamakambo na busoba wana mais sans city ba signature kuna baati mukwe bazaki na kati. Donc ata komi na ye premier ministre ata komi na informateur ako informer nani ako zo ba condition nini kuna na parlement to na sénat ako vérifier ba groupe ni na groupe ni ba ko tela bisoka batu na bango. Donc cela veut dire que toza ko tourner kaka na rond point toza toujours na rond point peuple congolais. Et Félix akolobaka eloko te parce que Félix mouvement na esimami na batu wana yango moni ye bazo proposer ayiba ba 300 millions bimeke ne ba Dubai ba yiba ba mbongo bango ba lingi comme ça ta ba okima ba kimi na bango. Ba famille ba so bandaku ana na ba Flamand na ba Wallonia na Belgique azala bandaku partout mukolo ba okima ba kimi na bango yona nga to kufi pomo to kufi pombolo
Yonanga to kufika kaboye nute inada elote. Nute inada elote. Ya rien. To kufika kaboye. Basoba. Bango bazui bakei. Yonanga kana diaspora to ganga na ganga na danza. Yono bananga nini yoko kana nganga za prêtre. To tikali kana ba discussion wana to kufi bolole. Bango bakei. Bana bango bazui ba million peut-être ko bomba bango tina ki bopaka na bango pe lisusu. So ba placer ngo bien. Mais yonanga yo to sa ba discussion ko finga ko nore mwana nzambo kwa tumba. Yonanga yo ko finga ngai, yonanga ko finga ba journaliste ba Kerouin, ba prof Yombi, yonanga to zo finga na wana. Bango bazo renye bazo so bambongo bako tika la bien. Mais yonanga ka boye ba bolole. Ndenge Rubero lo baki bo kufa to kufa ko ba idiot. Donc yonanga ba idiot. Poto so comprendre loko to lingite ki arrogance ki bolole, orgueil ki bolole mutia mabe ya pamba. Bango bazo ko s'enrichir. Na mabe ba osala biso. Mais yonanga reto yokana, yonanga binemi. Yonanga ko fingana. Mais bango pendant tout ce temps là bazo so bambongo na bango, bazo renier. Yonanga tozo fingana parce que yoza moluba, parce que ngana za mu Congo, parce que ngana za mu Ngala, parce que ngana za mu Swahili yango tozo fingana ngana yo. Mais bango bazo so bambongo. Bazo placer yango. Lobi ata bazate bana na bango ba ko vivre pe bien. Boyebi. Bana ya yango zo continuer na monde, bana ya. Bongo biso ba oto za bana ya te. En même temps tozo potana ngana yo tozo swana ka ko fingana ka. Kowelela ka fati béton depuis qu'un président ozo benge béton, nulle part dans le monde de Salama. Nulle part dans le monde de Salama. Kokumisa président wa lobaka te asa ke logo te. Président ko bisa bino ba vérité que na échoué. Mais yo zo betele ka maboko. Président zo bisa bino que na yeba kité. Yo zo betele ka maboko un président avec 600 conseillers. Mais makamebela yeba ka te. Mais si on va confiner en France, il n'y a pas les gars confinés en Congo. Wana yebi. Un président avion présidentiel. O ezali wana présidentiel atiki la gaye. Azana ngo wana soko organisation na kinga katite. Mazo kene na Canada kene ko somba avion mususu. Et puis mutazo le kazo kumisa ngo béton. Bake ko somba bisi ya ba prisonnier occasion na Namibie. Eye nanzela Namibie donc eye malamoko nanzela kunene e bimiti Angola ye lufu. Po yana kisasa. Baso présenter bisongo voilà Fati Béton asobi bisa ba prisonnier. Ko uta na parka matali ya Gombe to ya matete comme mutuna makala. Bozo kumisa yango peuple congolais. Tala ba niveau ba memeli biso. Tane ba pourrir biso ba cerveau. Bisi wana ba prisonnier. Nga moko na kosomba biso na ba prisonnier pe na sana ngo yanga eloko nino eza grave wana oyo bolingo beta maboko Fati Béton asombi bisi ya ba prisonnier moko pe peuple congolais bisi wana na este zata bisi wana na bagoma kuna po kanga bangomino eme mabona ba prison ezata bisi wana na Kisangani ezata bisi wana na Kasai ezata na bandundu ezate na bazaire ezate ka bisi moko ya ba prisonnier bosombi e bimika na lufu wana Fati Béton asombi bisi ya ba prisonnier peuple congolais eloko yoko ko soma ngo kuna occasion pe oye nango. Donc il y a de quoi vraiment même si on kangi motema lobi ofando lo banana to fanda mikolo wana mais motema na information zo mona motema zo ko kangate. Pour la passion sur les canaux Congo na biso. Buzoba sur les canaux Congo na biso. Fati Béton. Soko kate tika mboka na bima. Bima tika mboka wana bima. Batu bozo sepela. Kabila kimi. Mais kabila kimi makimi te. Po elilingi na ezali wana. Elilingi ya kabila mtezo diriger Fati. Aben seki ba gouverneur nyonso. Est-ce que Zoa yaka? Bakani ya babaza toujours na balubumbashi na bazo renye. Biso babuza mabe bakufa, babauma bakufa, bandala bakufa. Mabundoso bazo renye. Basultan Makenga bazali.
peuple congolais. To changer ezaleli, to tala ba position oyo toza nango. To tala ndenge ni toko tambusa mabele na biso na Congo. To luka bato il faut o atanga likambo wana yebi yango. Connaissance ezali, savoir faire ezali. To tika bango basala. Mais bato lokwa ba fatite. Moto avandi na Belgique awa, bien kazalaka na ye, moteki pizza, bien ka sombaka ne ba diplôme na ye. Mais asaka même na connaissance ya kovanda na poto. Amona ka ba terrasse na poto, ba mabulu be gu ya poto. Amona ka ba makadam, amona ka ba hôpital, amona ka ba morgue ya poto. Amona ka ba marché ya poto. Amona ka ba supermarché ya poto. Et là, on a soko eza ko beba ba déclassaka yango na kati ya rayon. Be guyer bato ba lokota ba poubelle, amona ka bango na mituka na bango na ba poubelle avant na poto. Amona ka poste ndenge fonctionner na ba boîte aux lettres. Amona ka bata poste na ba vélo. Fati na bino bidon avant ni na poto ayebi makambo ndenge tambulaka na poto. Tribunal administratif ndenge tambulaka yebi. Tribunal ya bassassin ndenge tambulaka Fati ayebi yango. Tribunal ya miyibi ya bashekula Fati ayebi yango. Siko tribunal ya totiela biso na Congo eza tribunal nini? Bandeko na ngai. Fati béton. Ba marché nino toza yango na kata Congo. Même biloko moko primaire. Félix akobomisa yango te peuple congolais. Même ba biloko moko ya mike zanga tina Félix pena na kati nanu ya kisasa. Akoko régler yango te. Biloko nyonso Kabila wana assassin ya Rwandais abanda ko banga ko sala. Félix aye so salama. Azo sala nango tranquille. Bama comme bele oyo kanamba banda ko sala te mais Félix aye azo sala. Ba pese ki na kati mwa betara muke pa ya papi. Yen encore boto ni hectares, sont 9, sont combien d'hectares? Asali ba makamune na kingakati. E muta ko simba ya zate. Lelo mo komina Félix nani saka ko toucher hectare wana. Nani saka ba ko revoir ba makamuna nyonso. Personne. Fati béton. Mwana poto. Fati béton mwana opposant mwana poto. Ata biloko ya mika ko changer monte na Congo. Ata biloko ya mike même transport au kaka. Banzela kaka. Bazandu kaka. Baraya trenga ko mema ba na masina gare centrale. Fati ko changer le bino monte vraiment. Bo betela ka maboko. Bino ba conseiller 600 maboza pemeni na ye. Boko l'accéder ba biloko boko za primaire. Ba biloko primaire ba ndeko tamusu ba ndeko mimba ye ba biloko primaire te Au moins ni biloko za indispensable neti kisi ya minu. Brosse à dents. Ils sont obligés de faire ça pour nika minu chaque tongo. Neti ko lia. Ils sont obligatoires de faire ça pour lia tana nzoto. Neti ko sokola. Ils sont obligés de faire ça maya sokola tan nzoto. Neti lamba ils sont obligés de faire bomba bolumbu na e. Ba biloko moko primaire na pesi biloko exemple eta ndengwana. Et là on voit Novalgine. Ils sont obligés de faire Novalgine zala na ngwana pamba pamba, aspirine. Santé. Nzela po mutuke le kabise me mabapa ke ne musala. Maya komela. O ezala ka vie o li ataki kedi moko li keki kedi kako ato lo koto na machine à foler. Soko teka mayi osu mazuti. O tamboli journée mobimba. Ba biloko moko primaire. Félix azoko ko sala yango te. Tolo la biloko ya mboka. IDP so bavana na 12e ri wana. 38 ans on va dans la 12e ri. Bosu pouvoir. Fati. Batono basaka na IDP basaka libanda bisika wana. Mapa petoboka. Bapatole sila maina makila. Oko pesa bango semata iner ditante. Soko lingolo baba wewa tomboki. Soko lingolo baba batu bamati mingongo. Biloko primaire Fati afanda na poto.
Fati ovanda na poto. O souffra na opete. Banda ko bota manoti lelo. Okoko bongsla bana na mboka na ko kata matata biloko mwa mike mikete. Hein? Biloko mike na ko bongsa te. Même na parti politique na yo. Na IDP so na 12e ri. Okoko tala makambo na bango tata muke kaka biloko mo primaire. Baluba bazaka na mujimai bango nso bayena ba wewa na Kisasa. Bon mujimai batikila ko bana donc ba Rwanda ba kota na bango. Ba s'installer bien. Yo Fati mboka no esa. Ba para na mboka na bango esa. Kolongola mama Martha utana ngambo angola. Mais tata na yo. Biloko musoko bongsango te. Soki balobi boloko. So bakangi yo Fati Béton. Mutaka ko expliquer vérité. Bogangi, Boloko, Fati Béton. Wabi Mukuna, pas Mukuna solo bali soutien. Mukuna les boxeurs, les violeurs. Asa wapi. Un pasteur a toni sarabatu na église na ye. Un pasteur a télémarateur à l'église na ye. Mukuna les violeurs. Asa wapi. Asa lo bali soutien. Poka bila soit les akabila tikili ne kona bango pouvoir. Si vous faites comme un pouvoir, vous avez la béton 100%. Si vous avez un wapi qui passait le Koufi, un peuple congolais. Moukouna qui passait le Sili. Oh, Moussou Denis, ça soit pour la vérité. Vous avez un Basoni ka foutu à Babomisi bata batoa na passé na biso Koufa. Nakata Kisasa na parce que aboya makamna manga politique ba bomisa ye ba le moloto ba bomisa bango hein base lukusa ba kenda pona liyongi na bango ba ndoki ba boya okota yango basa wapi lelo hein basa wapi première dame na bino soki première dame na bino ya rwandaise wana oya komi suko ka baba mbongo ndenge Olive Lembi azalaki. Peuple congolais, oya qui ne connaît pas le code de la résistance. Na asir ke on a lobby ndamo on a lobby. Ba ba okuta na ngo édifier bango et ko za malam. E bande ko na biso pe nyonso bazoloba. O ba yaka to partager kana bango. Ba journaliste o ba sala pena musaki journalisme. Bande ko Kerun Maizo ba famille kuswanika. Bande ko na o bazoloba na musala o bango ba yebi. Vraiment, pour continuer pour le bas, merci Nabino. Ba chroniqueur pour batikali biso nyonso to lobaka ba obazo kundela obaza na mwa ba mangoma ba tubazo kamba neti ba Bokechu neti bandeko Patrick na Belgique neti bandeko Odombo bandeko basebele basasa mwa ba bisika oyo bazo kamba quand même bato to meka ko se focaliser biso nyonso. Tom Mekakoloba liloba moko pour la puissant. Tom Mekakoloba liloba moko pour la puissant. Parce que tant que Tokozala koloba yazolo bana nengene maloba différent Tokozala jamais puissant. Nekorik 123 to sangana to la puissant. To la puissant. Nekoleza Mbemba bon anniversaire le susu ya Tolandela. Nenge na Monaco Tchaki. Vraiment, le sako, bon anniversaire na yo. Pona musala oyo sala pona Congo. Oyo ezala ki tolandela o peuple congolais banda kolanda na radio na biso bendele. Bande ko John Will, le sako pa bozali ba professeur Yombi ba ya lengi to continuer ko conscientiser. Boyebi bande ko na ngai tozo sala travail ya fourmi, malembe et to ekomi ko koma serré. To komi ko koma presque liloba moko. Eza bino ba journaliste, eza ba politicien, eza ba biso ba auto za na sima. To komi ko koma presque liloba moko. Merci na ndeko na ngai suchura mboma na kopesa merci à passant parce que na ko kabona to ko sala lo ngote mais tant to komi ko sangana na kansa to komi mona makambu ndenge mususu. Ba analyse ya bandeko Aribo Senzo. Banalise ya batebele ba shekina katala même si c'est trop puissanté mais bon ko récupérer ndambo na kati na bango o bo ko récupérer ya mo sala biso na force
So na lobi 50 makambo mais so mi baleza ya bien. Bo récupérer yango na part nanga et ainsi de suite na bato nyonso bazoloba nde tokosala makambo malonga. Ezala bato mususu tant so tanga bakombo na bango te parce que a travaillaka te pour na peuple congolais. Ayaka zo sala be mission pour na compte na ye. Neti ba mubenga. Ba Jean Paul Mubenga bazaki bato yo oya kotumba o entendo a changer ba mangoma ti lelo fati beton. Donc ba Jean Paul Mubenga baza bato baza ba traître baza ba opportuniste baza bato ba position. Et to yebi bango baza mwa mingi awa même na diaspora. Bato ba fuyaka aluke skenya ko ko telema po azwalia. Donc yé moko na musala sala ka ko soma lopango te na Kisasa. Yé moko na musala sala ko soma ndako na Kisasa te na Congo. Mais alinga kota na ba parti politique a bomisa lisu batu pourtant ba komona ye ba pesa ye ma koki pa que no soma lopango ba no lobake na somba lopango. Ndenge to yebi ba misu bazo ba mbongo ya ba peuple congolais ba sombela ngo ba ndako awa na poto. To yebi ayaka résistance ba pesi mbongo na Kisasa asombi ndako na poto afandanie basali to yebi bango. Alors biso ba oto za ba conscience biso ba oto to meka ko pumbo na ba propre zèle na biso moko to continuer bitumba oyo poto libérer Congo ba age pusani to si to leki ba 50 ans to za suna ba tante oyo ko continuer ko zaka na ba bar na banganda ko présenter ba griffe eza ngo li souté donc to se focaliser vraiment to bunda pona bana na biso ba yembe pa biso to uta. Et là on a senga na peuple congolais yango wana ko banana na mokonzi na biso papa Honoré Ngwanda botala mbula na ye et puis banola na biso to stoleki ba 50 ans donc cela veut dire que to so kende mais ba Rwandais bazo construire bana na bango bako tonga bako bongisa po lobby bana ya ba Rwandais wana batikala na Congo ba boto na Congo pour na libela bon ngana to sani pour na bana na biso so to zate so ngana to zate to sani pour na bana na biso. Donc peuple congolais to meka ko vanda to kanisa pour na mabele na biso ya Congo. En tout cas la moni bato bakota ki awa ebele bande ko mozo tia ba j'aime ebele vraiment na pesi bino ba ingeta na bino ba merci na bino moyena tanga ba komba bande ko nyonso ezalité peut-être na otanga mbala sima mais bande ko na ngai mbote na mabota na bino nzambe na lola oto bondelaka ande oto bandi to yebi on a bokebike to banyango mabe mais nzambe na lola sunga biso oto zoloba to kangisa yango esalama ndeko cheri le commando na bamboko ozali kuna na yebi ndeko to zala lisanga to tika babiloko na biso mikemike oto zala na ngo ya koswana ya obundanaka ba opita bazana esprit ya mvuluzi ba opita bazana esprit pena ko bundela Congo to tika ba fitilité to sangana pona mabele ya Congo mbula to koti babona ne na bino nyoso peuple congolais bien que zali babona ne ya pasi bien que zali babona ne ya mawa mais en tout cas babona ne na bino nyoso peuple congolais et pas ezwami bino Congo eza biso ba congolais eza ba Rwandais te minembwe ezali Congo eza ba congolais et statistiquement baloba que tozali soki 90 millions mais nayebi ke tokoko sala au-delà eza force kozala pe na ba voisins 9 voisins tozali les seuls au monde pays et kangana na 9 voisins eza richesse eza pe force eza ka biso mo tozoye bateni ni tokosala pour mabele ya Congo. Alors la population tozali soki to yoki to telemi to sangani to koko sala bombe pour l'Afrique wana. Donc vraiment mbulo to bandi peuple congolais soko to banda ko loka 15 fois to ko maka ko loka tambala moko. Soko to banda ko yiba 20 fois to yiba ka tambala moko mbulo to bandi. Poto ke na kotika yango. Mbulo to bandi peuple congolais soki to finga bato ne sengwa ko finga total le pour et le contre. Soki to zaka motema ko yina na oyina muninga ka boyena na le vide. Mbulo to bandi to mitala bande ko na ngai. Coronavirus ope yaki etei biso. Ebele bazali ba proche na biso ba mi bande ko ba camarade.
batiki biso bakufi. Donc soki to zwi mayele te ya koyeba to sa banani na mukili o na mabele oyo ekozala pasi. Totala tozokende wapi, toyaka bambula nini, toboti combien, tosali nini, tomizongisa na nsima, totala retroviseur, tozonga bato. Mabota na bino pa bozali kimbi ezala na bino ya Nzambe. Et puis baebanso baza na hôpital o baza na ba situation ba santé, Nzambe azalaka zoba te. Soko beleli Nzambe opesa ozo senga ye. Bato nyonso baza na hôpital, Nzambe sunga po eza nango volonté ya Nzambe te. Nzambe jamais tina bana na hôpital. Jamais Nzambe tina bana na ba malade. Soko sengi Nzambe lipa opeso libanga te. Donc Nzambe tia bino loboko pa boza na hôpital. Bato nyonso baza na ba caché parce que soit ba kosela ki yo makambu, soit to sala ki ya solo, soit to sala ka muyibi, soit to teka ki putulu, soit to sala ki kula. Nzambe loboko na ina mawa. Loboko na ezaka mokusete e mona bino pa ibozali. Ba traiter ba dossier na bino bo bima na ba boloko. Mais soko bo bimi, bozonga na lisusu te. O be to zala ba santé malamu. On a 2021 ba zwi biso te. 2021 et 2020 ba zwi biso te. 2021 pe je crois ba ozwa biso te. Po to zala nzoto malamu Nzambe zo batela biso. To bonde la lisusu ke Nzambe abomba biso na 2021 o to zala bien. Bomoni corona ndenge ravager biso ndenge memi biso ba pire ba très cher. O to agina bango ba être cher o to agina bango. Mais biso Nzambe pesi biso ka makasi to zala. Ayebi pourquoi atiki biso to zala. Ayebi utilité nini ya zala ngo pona biso. Donc to senge pa Nzambe abomba biso oya mabeto manaya ko sala to tsika yango to sala ki mbula eleki to sala ngo te mbula oyo. Oyo ezalaki eko de la résistance bandeko na ngai. Ata oyoki ka ndambu ya muke kote simbio développer yango pona mboka na yo. Oto lobi na bandeko nyonso bazolo bapona mabele ya Congo. Ndeko, na rappelé bino lisusu to leka ba 50 ans. Donc cela veut dire que na koti kan espérance à vivre 25 ans ou 30 ans, to pe 20 ans. Donc parti na nga vie na sali de belé. Mais soki na so ganga na zolo babu eza po bana na biso. To kotika bango a bongo. Soki na zo ko loba, yo telemi oyeka po finga ngai. Mais nga na zo loba po Congo eza ya nga. Congo eza mabele na nga epanga na uta. Mais nga na ye na mboka mopana na boti, bana na ngai. Na kotika bango ka boy. Na mboko yo. Ba yebe ba papa uta te. Hein? Po awa pe ba mboko to fandi ba kono nango bazali, bana na bango pe bazali. Siko bana ya ba mboko biso to fandi batiki la bana tso akise baza na penal. Ba osala ngote po batata na bango batikili biso te to za penal na mamboko. Do bana na bango pe ba otika biso te to za penal na mamboko. Donc to bunda po na mabele na biso ya Congo. To bunda po bana na biso lo bito la sabango pa to uti. Bandeko baze bele misu ba kombo zo ya penda na ba retard. Bandeko songo bilele bino nyoso bolobela kama mboka. To changer fusil d'épaule, to tala côté nini to tambusa biso malamu. To bunda po na mabele na biso. Bozali bele. Bandeko Olivier Lunianga. Bandeko Landu Ngoma. Bandeko Thierry Longa. Bama Indombe. Bandeko Antonio. Bandeko Paul Mapinga. Bandeko Zola. Bandeko Ndangi. Bandeko Bobo Congo. Bandeko Malou. Ba mère doublé. Bandeko baba ba maman chez tout. Ba maman Kintwani. Ba maman so bozale belé o bozali na mboka oyo. Libanda ya mboka. Bozo bunda pona Congo. Ba papa bozale belé ba papa kiri kiri. Bozale belé bozo bunda pona Congo bandeko Mangwaou. Totele ma total esika tozo kende ba mama Annette.
bozali ebele oyo tokotanga bakombo ebele tozala eloko moko tobunda mpo Kongo wana lobi ezala libéré. Merci na bandeko na tangi bakombo te boyebake bozala motema oyo mpe na tangi bakombo na bino ingeta na bino epai bozali na bandeko na biso bajournaliste to continue mosala. Moi je crois libération ya Congo eza proche. Je crois bakambi oyo bazokamba biso toyebi te soki bakozongisa biso to losima minduki kuna soki mpe kobandela ndenge nini, mais je crois que libération ezali et nous on est prêt ya kozonga na Congo wana kochange badone na Congo wana. Ingeta na bino nyonso tout en tout cas namoni bozalaki ebele. Je crois que nakopesa mwa losako kotrier na bandeko na biso oyo bakoteli biso na bao balingaka biso na bao balingaka biso te. Denis Kabanga, Reine João, Isabelle Ntumba, Ndeko Rock, Matete. En tout cas, bose belé awa oyo bakotelaki biso nakomeka kotanga bakombo bandeko na biso Kuku Isaac losako pai bozali, François Mukeni losako. En tout cas, bokotaki mwebele bozali ba Clarisse Mafuta bokotaki mingi vraiment losako na bino pai bozali. Kirchef ndeko nanga Kirchef Aïté mbote na yo pa ozali puissance mikili ndeko nanga na Angleterre puissance mikili losako namonaki yo Teddy losako bandeko bokotaki ebele. Emmanuel Vuiti na Suisse losako ndeko na ngai Mishka losako bokotaki ebele. Nelly losako ndeko na ngai Meya Mvwama losako mwana vie na nga. Bravo vraiment namoni bino bokotaki ebele. Ndeko na ngai Emmanuel Luvuezo losako epai ozwami bokolimbisa nga mpena mikotanga bakomo muke ndeko na ngai Jordan Mayingi losako tokabola yango to partager. Ndeko na ngai Espoir Nsumbu losako eza mboka na biso. Ndeko na ngai Juif Tony losako nazo kobelela bakomo ya bandeko nyonso bakotaki na forum ezala oyaki mpona kofinga problème ezali te losako epo ozali. Ndeko na ngai Magi Efela losako. Ndeko na ngai de Montequille Montana losako merci mingi. Mami Ndaya losako nazopesa losako na bandeko na biso epai bozwami bino nyonso. Libere Mbonge losako. Stone Manda losako. Olivier Matendi losako. Ndeko na ngai Ifoko losako epai ozwami yo. Ndeko na ngai Enrique losako. Sylvie ba groupe ezali awa. En tout cas losako epai bozali. Ndeko na ngai Christian losako aussi. Ndeko na ngai George Ebanda losako. Ndeko na ngai Ndongsi Mbala losako. Ndeko na ngai Eric 123 losako epai ozali na mboka ezwami yo. Merci. Donc bozali ebele bandeko bakotaki. Ndeko na ngai Philippe losako. Bozali ebele bandeko na ngai. Ndeko na ngai Bob losako. C'est vrai bozali ebele bokotaki moyen na tanga mpena nyonso ezali te losako na bino. Ndeko na ngai Marlène Kabibi epai ozwami losako mama na ngai. Ndeko na ngai Mati Mata losako epai ozwami. Bozali ebele bokotaki. Ndeko na ngai Chere Longa. Ndeko na ngai Teo losako. Bozali ebele. Ndeko na ngai Zola losako. Mère Double losako. Lola losako. Seya Mupwala losako. Bokotaki ebele bandeko na ngai kotanga. Ndeko na ngai Lindo Monga epai ozali Kuchu losako. Joseline Mbengi losako. Bokotaki ebele. Ndeko na ngai Sacré Fumu losako. Arnold Mushebe losako epai ezwami yo. Mokonzi na ngai ya Jovin losako epai ezwami yo. Vraiment bokotaki mwa mingi ona lobi tokabola yango totindikila bandeko mususu o ba yebi te.
Mbikas losako aussi ndeko na ngai Justin Ndangi epa ezwami yo losako ndeko na ngai Micheina losako na Bruxelles ndeko na ngai Adoloniang losako na Angleterre ndeko na ngai Feko Koti losako epa ezwami yo ndeko na ngai Nico losako epa ezwami yo nikuna vraiment bandeko na ngai oyo ezalaki écho de la résistance mutali boso ndeko na ngai Feko Koti okotaki na masolo na biso losako na yo oyo ezalaki écho de la résistance tozoloba mpo na Congo toyaka te mpo na komilakisa parce que nga naza soki ngai donc toyaka mpo na kolobela makambo mboka na biso Congo tomitie esika moko mpo na kolibere mboka wana eza pasi komona oyo ezoleka na Congo au moins ozala na motema te ou bien au moins ozala no congolais te mpo okangaka munoko na yo et puis eza pasi omonaka makambo ezoleka na Congo me yo ozokumisaka bato bazopanza Congo ozomona no bien bêtise nyonso ezoleka na mboka yango me yo ozokumisa no bato bazosala babétise wana eza mawa mingi mpe eza pasi donc biso soki toyaka kolobaka na perdre d'énergie na perdre de temps mpo na loba eza surtout koperdre de temps te na bota naza na bana na kotika bango na poto bayebe panga na uta te bakoma pe te bandeko na nga soki okomi na point wana fo oraisonne otala eloko nini oyo ozolinga oloba otala mpe eloko nini oyo ozolinga okumisa parce que mboka eza ya biso mabele wana eza ya biso donc ndeko na nga Dakin losako ndeko na ngai Thérèse Miguel losako epa ozwami donc soki tobundi te soki tolobeli te ndeko na nga Clarisse Mafumba losako donc tolobaka mpo na Congo mais esukaka na koloba te mpo totia yango na bapratike na misala soki totelemi biso nyonso mpo moto moko Congo wana tokolibere yango toza na bato bayebi mosala wana toza na bato basalaka mosala wana donc tomeka vraiment kosala ete makambo nyonso wana esalama mpo esila donc napesi losako na bandeko mosusu oyo napesi bakombo na bango te Aristote Vangu Clarisse Mantwidi Patrick Mantwidi Gelor Mantwidi Nancy Mantwidi donc napesi famille wana nyonso tu mbote pe losako na mabota na bango ingeta ndeko na nga res Fab losako na moni na retard vraiment ndeko na nga aussi son RDC losako to partager yango na ndambo ebimi epa na ngai ndambo ekobime pa Kerun Maizo oyo ekobime pa Odombo oyo ekobime pa professeur Yombi oyo ekobime pa Yalengi oyo ekobime pa Willy Lokasa oyo ekobime pa John Will oyo ekobime pa Shekina oyo ekobime pa ya Fabien Kuswanika oyo ekobime pa ya Boketu Premier oyo ekobime pa ya Bienvenu Mbambale donc nyonso na baribo senzo soke sangani tokozwa idée pe force na oyo ezobime pa bakonzi na biso baza likolo oyo mpe ezobima na monoko ya moto ya yambo chef ya résistance Papa Honoré Ngwanda Nzamboko Atumba ekopesa biso force po tolibere Congo na biso po tozaka na mboka moko Beni Minembwe Congo Kisasa Congo Bandundu Congo Kasai nyonso wana eza baprovince ya mboka wana eza kaka mboka moko Congo et puis ezali ya biso eza ba Rwandais te eza ba Ougandais te eza nani Burundais te eza ba Tanzaniens te Congo ezali ya ba Congolais plus précisément ya ba Zaïrois donc il faut tozala eloko moko toloba liloba moko po tobutir bato wana nyonso dehors résistance eza toujours en marche ba livre oyo batiela biso Papa Honoré Ngwanda Nzamboko Atumba 7 mesures oyo abimisaki toujours eza toujours en tête il est temps bino ba sénateur bino ba député 7 mesures oyo Papa Honoré Ngwanda Nzamboko Atumba nane komi inspiré te ezali ezala yo Félix 7 mesures wana ezali na table Martin Fayulu aza au courant bozwa yango bo utiliser yango to libérer Congo l'air yango soko yoki te oyo ezalaki code de la résistance mbote na mabota na bino ciao merci nkolo pe merci na bino ba obolandi bo partager ingeta ciao